Voilà, merci beaucoup. Vous êtes dans l'émission A Star, une émission de star. Avec moi, Betty Masengu, la star, bien sûr, la Queen Mada. Donc, je suis là, la journaliste internationale et professionnelle. Ladies and gentlemen, bonjour et bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Je suis là pour vous servir, bien sûr, pour vous faire un bon travail. Merci pour la confiance renouvelée et merci pour vos prières, pour vos encouragements. Ça me va droit au cœur. Je suis là déjà pour le compte de cette émission, une émission socio-culturelle, une émission qui reçoit les artistes, comédiens, le danseuse, le musicien, les porte-paroles, tout le monde, hein. Bref, tout le monde, la porte est grandement ouverte pour tout le monde. Et salutations déjà à l'équipe technique, une équipe très costaud. Merci déjà à mon frère Patrick Onzenga. Merci aussi à l'ingénieur Dave Moubama, le papa de Joyce Davli, notre directeur de programme sur Access Télévision, notre cordon Aristide Nzapala, Steve Kanza, mon réalisateur, le réalisateur intelligent, et merci à notre DG, Monsieur Guélor. Voilà, je suis là déjà chaque dimanche à partir de 11 h et la rediffusion tout le mercredi à partir de 13 h sur Access Télévision, la chaîne de l'excellence, la meilleure chaîne du moment, hein, ça dépend de moi, voilà. Merci beaucoup et salutations déjà à celui qu'on appelle, Yalingami Babengeke, à celle qu'on appelle, hein, Aringonda, hein, Aringonda balobi Aring Imele, Aringonda Imele, eh, donc balobi eh, yenda kangi masolo akota lemba wana. Déjà, merci beaucoup à Noël Kikiani depuis London, champion Kayembe depuis Kenya et la joie Amado, l'hymne national, la fille de chance, oh le Ranson Hugo de la Forêt, la joie Amado Pichuna, l'hymne national, ma grande, bisous à vous depuis Paris et John Loubila depuis les États-Unis, l'exceptionnel, many exit. Voilà, merci beaucoup déjà ma maman chérie, maman Kati Bakissa. Nous commençons notre émission, je suis accompagnée du groupe Couverture, hein, de l'artiste comédien Mayonnaise Chintuka, à qui je lui dis un coucou, un bonjour, un dimanche, un bon dimanche, hein, là où il est. Naza accompagné na Gusta La Rosa, Mama Zoaka Balobi, Libanga na Instagram, moi ça pembe. Et donc, naza pas accompagné na, écoute, il n'est pas présenté peut-être yamba na émission na biso dimanche na Access TV. Eh, Balobi Poulou, eh, Balobi artiste comédien oyo Poulou la tikeli makambo. Eh, Pulu donc aza wana ntango abetaka biloko ya Pululu, elongolaka biso basusi ya Pululu. Donc il le fait très bien. En tout cas, faut soutenir baartiste ya boye. Naza mpena pour la première fois, eh, donc balobi etute ekota batuna nga mokolo mosusu na YouTube ye faut tolekise na émission ya YouTube mpe, hein, po tomeka mpe kobeta masolo na abimeli ndenge nini, auti wapi, tokoloba yango na émission na Libanga TV. Abonnez-vous massivement, Canal Future One Africa Promo 243 avec l'ingénieur Dave Moubama. Voilà. Naobana nanu à mon extrême gauche, nazana et tout ekota. Bonjour et bon dimanche. Bonjour. Bonne santé. Calme, calme, pepele kaka na ngolu ya Nzambe. Obi mutu moko abenanga tu nyonso na yemo na émission, ozala mwana mokie to ozala mokolo? Donc naza kibuki. Donc naza kibuki. Ai, so kibuki engolo banini, mokolo te, mwana mokie te? Donc kibuki eza neti te. Oh, neti mwana moke, neti mokolo, ko yo moko miyebaka te soki ozalaka kote nini. Donc nga moko na miyeba mo te nde nalobi ke naza kibuki. Donc na neti te. Naza mpe standard, donc standard, donc kibuki eloko standard, ouais. Okota na ndeni epai ya mayo? Donc epai ya mayo nakota na ebandeli ya confinement. Nakota na ebandeli ya confinement, nalandaka kaka président Mayo na TV. Yango esalaka akende basala barecrutement na bango. Mokolo mosusu mpe nazwi numero, natuni adresse, apenga adresse ke nalemba boyeboye, nakita mpe wana. Kita mpe wana, namona ye moko nanu avandisa baacteur, apesa bango baconseil ndenge ezalaka kaka. Nga mpe nakoti, président, naye kokota, nasala théâtre ya président kuta gangi yo osala nini te. Naye président, naye mwana mpona kokota théâtre, oza age nini? Ah, de temps atuni nga na liloba wana, na nazongi na nami, ah. Président naka mokolo, oza mokolo, aseki. Ouais. Aseki fort, aseki fort, aseki fort. Bina bon, tata mwa mokolo, bopesa kiti avanda wana. Bastar kamona okutana bapulu, atelemi, asali nini, azwi kiti, asali nini, apesi nga, nasali. Bayambako bien? Oh, bayamba. Ezala soki ekota groupe emo mwa minene, emo baobeto mwa babateme, yo mpenza pulu azwi kiti, apesi yo. Oh te, babateme wana na ouverture ezalaki te, ezalaki te. Donc mutu tu oyo nga mwana namona na TV, nabangaka na TV, mais ntango nakomi, vraiment ayambanga bien. Donc bapesanga bagentil, motema, toyebana vraiment kala. Voilà. Merci beaucoup, tozongela yo. Topesa pe maloba na Augusta La Rosa. Bonjour et bon dimanche. Bonjour, Betty Masengo, Queen Mada. Voilà. Santé? Santé eza normal, yo oyebi kaka selon vitesse, vraiment santé ya nango normal. En tout cas, merci beaucoup. Yo, déjà, tu n'es pas présenté parce que déjà, tu vas une émission na biso mingi na Access TV chaque dimanche au Lekara. Là, tu es na plateau ya musique. Pour yo, vraiment, zara artiste complet. Donc, azana nous journaliste, ça émission. Boyebi très bien, papa Daf Mubama na Africa Promo. Et en plus de cela, aza susu comédienne et pa ya mayo, aza susu chanteuse, donc aza susu esthéticienne, donc abetaka mwa misala vraiment ebele. Alors, mais lelo tozwa bino mpo toloba mwa tozala na mawa, bien sûr, baartiste comédien babungisi mama Chako oyo atikaki biso. En tout cas, paix à son âme. Mama oyo vraiment nalingaka ye mingi, aza parmi bamama oyo nasala bémission ebele na ye na ndako na ye, ayambanga vraiment très bien. Molimo na ye mpe mapaya na kimia. Tolobela mingi mpe liwa na ye. En plus de cela, mosala na bino nde bosalaka pa ya mayo, bapièce na bino bosala surtout ya mboka elengi oyo ezolobisa nanu bato. Un mot d'abord na batéléspectateur oyo baolanda yo avant tokota nango na baquestion. Ouais, bafani na biso tout oyo bolingaka groupe Ouverture, babi ya mayo aza vautour, donc bosangana na bino boyebele bwana place te. Donc mboka elenge esala makambo vitesse age. Toza wana, Gusta La Rosa, actrice principale, mille esprit lisusu. Donc tookende yango kaka boye lol. Donc botala yango vraiment. Nayebisi bino, président na biso aza mystique. Donc ye mo aloba yango, abi je suis bizarre na vraiment bizarre, donc bizarre, pardon, vautour. Boyebi ntango ayembelaka ndeke asumbi nie, akoseli bapeti, donc baa bandeke basumbi banie, eloko eza te. Banango bobwaki. Bango nde boyeba. Aïe, voilà, merci beaucoup. Gusta La Rosa, Maman Zouara. Donc, babi libanga na Instagram. Elle dit très bien que ya moyo aza vautour. Donc, tu évité. Il est pas comme sous aigle. Aigle ezala Fally Ipupa. Azalaki aigle. Bato mosusu baye bakomi ba aigle lokuta. Tobi no président longola aigle, yo foza vautour. Omona mambo yango nde ekende masengo. Oyi. Ah. Voilà. Bon, donc eza tobetana farafara, mais wana sikoyo ezanga te. Mundu acorrige, eza bafani, mutu bacorrige baerreur wana, po tantôt ya kozala erreur, tantôt nga mpe na Seke papa betaki yo mwana. Donc mwana moke abeta mbuna, mokolo mpe abini to yo moto obetaki kela. Bon, moto abeti moninga mpe aza na aza te, mais topesi maboko na bafani. Bafani bobenga ye bino moko, boyoka réponse. Seke obangi kaka. Abangi na ye rando, mais eza rando te, eza noka question. Voilà, oyo ezomérite mpe réponse. Voilà, toyoke déjà na suka émission. Gusta La Rosa, mpo tosukisa na otikela bino bosala mwa eloko moko boye, mais rapidement kanda eza liloba ya suka na émission ya dimanche ya lelo. Nayebi ke dimanche oyo ezoya na ozala na bino en direct na plateau, tobeta mwa masolo ka ndenge ezalaka. Mwa liloba mpona mama Chako, mpona bacomédien oyo bazolanda biso na bacomédienne oyo nyonso bazolanda biso, conseil nini opesi bango rapidement, quelques salutations et puis numéro ya contact. Allez, otambusi micro ka nde ezalaka, nga nango désannoncer déjà émission, hein. Ouais, napesi vraiment bafani na nga tu bolinga ngai na poto, Paulo Kitunti de Bundes, tata Nganda Ntaba, hein, Aristote Mopoi, hein. Donc boyebi, donc bosolola Gusta La Rose aza na vraiment, botinda te quoi, botindaka ndenge ezalaka. Queen Mada, yebisa bango vraiment na biboye. Na matanga ma Shako tolela ye vraiment na kimia. Famille ya mama Shako na ba artiste tozala na ba rando moko boye te. Aza moto akei fo akende kopema pe na kimia. So tokoti ba rando wana mosusu na matanga ntango ebima makambo ya malonga ezala te. Tolela mama Shako bien po ye pe azalaki mama moko boye ya kimia. Numéro na nga eza plus 243 99 35 22 707 plus 243 99 35 22 707 mama swa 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 bango. Voilà. Merci beaucoup. On a des annoncés pour nous passer le micro, trop télémanabi, on peut s'élever. Maintenant, des annoncés. Merci beaucoup à tout le monde. Nous sommes arrivés à la fin. Je vous aime beaucoup. En tout cas, je vous adore. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà à la prochaine. Merci déjà à la Fondation Betty Masengu et à l'ingénieur Dave Moubama. Merci beaucoup à Patrick Nzenga pour les images et à mon pasteur, le pasteur Olivier Témé de l'église Rehoboth. Et bisous à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, la fille de l'apôtre Léopold Mutombo Kalombo, puisque maman Bouka, ma bolongo na sepo na bana na ye, Nzamba batela pambola, donc kandenge zalara. Bisous à ma fille chérie Joyce Daveline. Merci beaucoup. On se retrouve déjà à la prochaine. Et d'ici là, portez-vous bien. Je vous laisse accompagner de mes amis. Hein, donc, bah, actrice, na ba acteur, il y a mayonnaise, il y a mayo Alain Tshituka, Otorozana pe na ba émission prochaine, na émission na biso à Star avec Betty Masengu. Voilà. Merci beaucoup. Coucou à tous. Voilà. Micro yayaka mbote ndezalara après moi, na yeki nazana Star kuna tinde loko toyoka sikoyo, hein, totala bango ne bajouaka. Siko to mema bango na scène na émission. Merci beaucoup. Voilà. Aïe. Merci, ciao. Engi o ba otala nga pour le moment, na pesi mbote na ngai na Yann BDK na Kin, na pesi mbote na ngai na Clary Kake na Paris, na pesi mbote na ngai na Ibro Kimvula Mobali na Paris, na pesi mbote na Grand Tiers na ngai Laure Keo na Belgique na Londres, na pesi mbote na ngai na Grand Tiers na ngai Belle Kewa na Londres. Bato nyonso tout balingaka bino, nalingi bino ya trop, ba bisous ebele, ba gros bisous, bilie yo, boseneka bili kaka. Oui, na profiter kopesa ba mbote na ngai na bandeko nyonso to bazotala mboka elengi vraiment botala yango lisusu massivement ka ndenge balobaka na ba YouTube, botala yango massivement, bozala jamais dessus. Napesi mbote na ngai na ve na ngai Pichu Mende, hein, mwana poto na minute oyo aza na kati ya Kinshasa, Maria Mende, ba mbote ya trop, merci. Balobi topesaka mbote pa na Patrick Kisekedi na Christian Kisekedi, balobi ba acteur na bino bango yo napesi na Amado Pichuna, balobi yo nde mutu, balobi loboko pete, balobi mama mo social na kata Paris, balobi yo mutu osepela na ba artiste na yo, tala ye tout ekota artiste du moment ye babi sale mpona zala. Ouais, ouais, napesi ba mbote na mama Leontine Mbata na Belgique, mama Leontine.